Mbote lisusu na sepeli tro nenge to tozawa lisusu to lobela makambo oyo to tikaki na episode elekaki to lobaki ke toko solola mwa moke mpona perspective na biso nenge nini ekosalisa biso po tosala elongo. Me avant na sala bongo na linga na pesa bino un peu esika makambo oyo ebimi pe emonisa bino ndenge nini ekoafekte forma ya baemission na biso ndenge tokokota na 2020. Alors tomonaki ke réussite eza affecté na bafacteur mingi, eza deux facteurs. Koza facteur moko oyo eza individuel tobengaka efo perso, eza kaka 10%. Koza bafacteur mosusu oyo toza na eloko moko to mérite te po ezala ndenge ezali. Na secteur oyo ya makambo oyo tokosala rien, eza na trois groupes mosusu. Groupe aliboso eza esika tobotami, tango tobotami, wapi tobotami, na fason nini tobotami. Makambo wana toza kutuna shwa te. Ezalaki kaka bongo topesi Nzambe eloko moko te po tobotama na Congo. Esalami nango kaka ndenge wana. Toza eloko moko te oyo tosali po tomerite kobotama na Congo, tomerite kobota na mboka oyo eza na biloko nyonso oyo bato nyonso bazolinga bazwa. Wana okobenga ngo Nzambe, okobenga ngo chance, okobenga ngo mbuya, okobenga ngo makambo nyonso, me ngai nazobenga ngo nde Nzambe, nde tina parti ya liboso ya nani ya programme na biso kobanda na kamwa remerciement na Nzambe nenga pamboli biso, surtout ekopermettre biso to garder esprit moko eza positif po makambo mingi mingi ezoleka na mboka na biso ezopesa raison ya kozala positif te. Facteur mosusu ya parti wana eza nde ba opportunité. Opportunité eza vraiment secteur ya gouvernement. Définition gouvernement penza eza ko sala environnement moko ke batu bazo vivre wana bazala na possibilité ya ko s'exprimer na musala na bango Nzambe apesa bango. Ndenge ko impacter mission oza nde tomona ba opportunité nini ezali et puis to yebisa bino nini ko salema po tozala na structure moko oyo eko permettre biso to vivre na potentiel oyo Nzambe apesa biso. Rubrique oyo pe ekozala opportunité na biso to sala na gouvernement. Soki tosali musala na biso bien, tofuti ba taxes ezotonga ba route, ezotonga ba hôpitaux, ezotia mai, courant, biloko nyonso oyo eko créer environnement wana, rubrique a misatu wana ekozala nde eza nde facteur oyo tolobi héritage culturel. Réussite na biso en tant qu'individu eza dépendant na esika touti, famille touti, bakoko na biso. Na cadre siko ya République démocratique du Congo, héritage culturel wana ezalaki déraillé. Colonisation, esclavage, biloko nyonso wana e perturba héritage na biso. Siko mosala na biso ekozala tokobanda comprendre bato mosusu et puis ekopermettre biso tosala elongo pe totonga. Po na Congo koza ba acteur ebele, le seul pays au monde toza na ba voisin 9. Il faut to comprendre ba voisin na biso. Po ba conflit na biso ici là, il faut to comprendre bango. Eza facile oza réaction moko epidermique obiga batwana baza. Est-ce que yebi?
Koza watu msusu kutu, baza ba voisin na biso te, beba uti musika, bebaza na Congo. Koto banda, kotanga, a propos, ya batu nyoso, poto mona nenge tozo tonga, na batu msusu. Poto mona nenge tozo sala, ke Congo, a richesse a Congo, eza benediction, na ba Congolais nyoso, nenge za benediction, ya batu msusu nyoso. Acteur ya suka, oyo, eza effort personnel sikoyo. Bokozala, okozala na makambo nyoso oyo, soko salite. Okozwa succès te. Okozala na gouvernement ya bien, okozala na ba ufe, na nzamba ko pambola yo, okozala uti na famille ya bien, soko salite. Okendezi na mote. Neti na rubrique oyo okozala kaka, ekozala biso to invite ba Congolais oyo po to memela bino ba stratégie mususu oyo kosalisa bino otiango na bomoino disila. Merci.